Bato mobimba bazali kaka kotambola na lokuta, kokosa kaka. Bandeko, à un moment donné, un responsable, un Congolais responsable oyo azali mpenza père de famille, oyo aza kose respecter vraiment, soki bazali kolanda bato lokola bangwanda oyo na lingomba ya bana na ye asali oyo na radio buka lokuta, ndeko, oza so mutu moko ozali nil, oza nil na kati ya société na biso ya Bacongolais. Vraiment ezali mawa, parce que mutu lokola ngai na babiloko déjà ndenge namoni kobanda 2000, soki balobi ke tobanda kobimisa balokuta oyo bato bazali kokosa, soki kaka bafungoli monoko, lokuta esufe ebima. Tala ndenge bautaki kosala, bazwi par exemple foto oyo. Bandeko oyo bozali komona foto bauti kolakisa bato, babimisaki yango, bakanisaki bapeuple congolais baza babete, balingaki bacréer histoire. Babimisi foto na bazwi na Joseph Kabila, batie pembeni, balobi: "Botala papa ya Joseph Kabila." Bandeko, omoni tellement lokuta na bango, ndenge bazalaki kokosa bango, bazoyeba te ke oyo ndenge balobaka: "Un trompeur trompé." Bango bakanisi balingi bakosa bato, mais bamikosi nde bango moko. Bakongolais baye kotelemela bango, babi: "O, mais non, oyo susu ndenge nini bazoloba boye?" Oyo type oyo Kasongo, oyo azalaka nani, rebelle na ntango ya kala, banini ya bamuleliste, balingaki bakosa. Wana nyonso ezalaki bajeu ya monsieur Muloko na Ngbanda. Yango wana tozoyebisa bino, bandeko, bato oyo ko il faut ko bobanda sikoyo kolandela bamakambo na bango. Baza bato ya lokuta, baza bato ya lokuta. Bamuloko oyo nyonso na Bangwanda oyo, ce sont des menteurs. Bandeko, biso moko, ata ndenge tozali koloba boye, toyebi histoire ya monsieur Kasongo oyo. Alors ndenge nini lelo balingi baya komanipuler histoire mpo baloba ete Kasongo wana akomi papa na nani, na Joseph Kabila? Bandeko, wana nyonso mpona koyebisa bino mbala moko na makambo nyonso bacréaki oyo Joseph Kabila aza Congolais te, aza Rwandais, eza bahistoire na bango moko inventé. Bandeko, tokoyebisa bino eloko moko lisusu. Mwana oyo ayaki kobima ya mikolo ya suka, mwana oyo azelaki kaka Joseph Kabila tia mutu na se, oyo azelaki kaka Laurent Désiré Kabila tia mutu na se mpo aya kobimela bato, aloba ete ye nde mwana ya Laurent Désiré Kabila. Bandeko, botala elongi oyo. Bandeko, botala malamu elongi oyo, elongi oyo mpenza oyo ke bazoyebisa bino ke oyo mwana ya Laurent Désiré Kabila. Botala elongi oyo malamu, bandeko. Oyo ata kutuko soki nazwi ata mwana na ngai ya moke, nalakisi ye, nazwi elongi ya Laurent Désiré Kabila, natie na ye, mwana na ngai koloba mbala moko rien. Bandeko, botala nanu, botala oyo moto oyo ezolakisa soki mpe mwana moko babotaka ye entre Congolaise moko boye, akendaki soki na Vietnam, aboti na nani, na Vietnamien, après bamemi ye na Congo. Lelo komi koloba mwana ata 13 ans te. Botala bino moko, botala vraiment, alingi akosa bato, akomi mpe aza komibenga mpe Etienne Kabila. Ah non, tala bino ko bokomi nde kosakana na bato. Soki oyaki nde mpo oluka kotia mobulu na kati ya Bacongolais, ndeko, soki ozalaka na Somalie ou bien babota yo na Vietnamien, luka oyeba identité na yo. Elongi na yo wana, vraiment, oza kotala yango bien mpenza, elongi na yo wana. Tala elongi, tala, zwa suki, talatala. Ndeko, zwa kitalatala, tala elongi na yo oyo bien, tala elongi na yo oyo, tala na oyo ya Joseph, na oyo ya Laurent Désiré Kabila. Ndeko, ressemblance ata moke te, ressemblance ata moke te, malgré obambi nkombo Etienne Kabila. Bandeko, boni ozali kolinga koya kokotisa mobulu na famille ya bato? Mwana ya mwasi ya Laurent Désiré Kabila oyo azali kotémoigner na baimage, na baémission tosalaki, na baimage wana, alobi ke ayebi ata yo te. Alors yo oza kolinga koya kokosa bato banani? Oyebi te ke moto ya boye mpenza, soki gouvernement Congo ya Congolais bakangi ye, moto ya boye il faut bakende kotia ye mpenza na ekafela, esika balion bazali na bani, mpo bazali bato oyo ke oyo bango nde bazali koembrouiller politique, situation ya politique ya mboka na biso. Elongi oyo vraiment, elongi oyo, bandeko, botala elongi oyo. Soki Congolaise moko abotaka na Vietnamien kala, soki mpe Somalien, soki mpe abotaka na Somalien, tala kaka bino moko mbanga mpenza, ndenge mbanga yango esali. Na zéro faute yango akati oyo mpenza Laurent Désiré Kabila ata moke te. Tala kaka matokolo na ye ndenge ezali, bamatokolo, bandeko, oyo mpenza ozolakisa ya Somalien mpenza. Ah te, tala, oyebi ko yo mpenza mbala moko kutu sanke baloba makambo ya test ADN, oza mpenza mwana ya Laurent Désiré Kabila te. Tika bahistoire wana, ndeko, na bagénéral lokuta ozokosa oyo batindaki bato mpo baya kocorrompre ngai. Ah, Joseph Kabila atinda bato mpo bacorrompre yo? Ozoluka nde mpo bote obongisa histoire na yo. Tika baje soi-disant Etienne Kabila. Yo oza motu moko oye koye, ozolinga kotia mobulu na kati. Oyebi ete ntango Mobutu akufaki, ntango Mobutu akimi, ntango Mobutu aye kokufa, boyebi te ke bakanga Banigérien mosusu oyo basalisa badocument oyo nazalaka fils ya Mobutu? Baza kosala neti babiloko moko ke oyo nakimaki na 5 millions, aza kotinda yango même na bainternet na bapasseport. Bakanga bato wana, boyebi yango te. Bamipesaka nkombo, okomona motu mosusu amipesi nkombo boye, atie na nkombo ya Mobutu na kati. Toyebi yango bien. Ndenge moko na baEtienne oyo, Etienne oyo aza amipesi nkombo Kabila. Elongi oyo mpenza, botala elongi oyo, bandeko, na miso yango ndenge Bavietnamien oyo babundaka guerre na Baaméricain kala. Aza koloba ye mwana Kabila. Tika babiloko pamba. Bino bokanisi biso Bacongolais tozali Bacongolais ya 32 ans. Bosali bajeu na bino, boza kosala bajeu na bino mpona koembrouiller politique ya Congo, koembrouiller bapeuple congolais. Elongi ya boye, aza koloba mpe mwana ya Laurent Désiré Kabila. Tala matokolo, matokolo ezolakisa ke ozali mpenza un Vietnamien, mwana moko babotani na Vietnamien ou bien Somalien. Bandeko, ndenge ezali wana, yebaka yango, bapeuple congolais na minute oyo baza korejeter yo, moto ozali kobenga soki Etienne Kabila. Biso tobengi yo ke Etienne embrouilleur. Yango tolobi Etienne embrouilleur. Tika koembrouiller bapeuple congolais na bahistoire na yo ya lokuta ozali koyela bato. Bandeko, elongi oyo mpenza, elongi oyo, botala elongi yango malamu, elongi oyo mpenza oyo baza koloba, okomona. Tala, oyebi ko botika kosakana na bapeuple congolais, bozwa biso bazoba te. Soki eza bajeu na bino na Bangwanda ko, tala lelo peuple congolais alamuki, lelo peuple congolais alamuki. Mais yo, ndenge toyebisaki yo, Etienne, soki Etienne oyo, Etienne ya embrouilleur, biso yebaka yango ke tobandi déjà baenquête, tokokanga yo, tokoyeba esika nini owuta. Soki mpe ezalaki Congolaise moko akendeki kobota na Vietnamien, après ale oyo kobima awa, ekoyebana. Soki mpe babotaki yo na Somalien ou bien Somalienne, ekoyebana. Mpo na ntango oyo biso Bacongolais tolingi lisusu liseki te. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba.